Idéologie. Papa Didier Masuki lobela. Didier Masuki bakasa moto hein? Te bana Suisse, bana Belgique, bana France, partout bolanda Didier Masuki. Donc ana Masuki. C'est le plus doué de sa génération. Il est la fierté de son Congo natal, la fierté du continent africain, toi-même tu sais. Les chansons de cet homme-là touchent le cœur de toutes les femmes du monde entier. Les hommes sont ses frères. Donc topesi nanu les jeunes producteurs Didier Masuki na Suisse, Dorothée Mafuta na Bordeaux, hein? Nancy Toko hollandaise, Judith Maseo na Londres, Yannick Mulele, Bob Mukoko ministre des jeunes, Laurent Kibanda bourgeois de Schengen, Maboke Malbonege le planificateur, Aimé Ikie, hein, sœur nanga Aimé Ikie, yo nayebi ke na Belgique balandaka yo trop quoi. Physicien Nzau, Kleber na Paris, Vasti Sumbi, hein, sans oublier Ata mama mapasa ya maboke magonesh asalaka le planificateur boye te. Ata Dorothée Mafuta na Bordeaux asalaka ya ye molongani boye te. Boni yokangeli nga kanda na bolingo no ntango mosusu okoma kobeta nga bambate koma kosala nga ntango mosusu mabe na betomba te. Tu sais quand je pense à toi maman mais l'amour n'est pas fini vraiment au fond de mon cœur. Eh, Jenny Motomba, la fille à catalogue abandonné, mamelo epela te. Asila Mbuku, Karine Dikala, eh. Oh, nga na bo, na bo, oh, mama. Oh, nga na bo. Donc, tant que Golden! Yama. Golden! Bijou. Golden! Moi, tant que tolobaka golden toza bongo na toza na makambo tout eza awa kendeke malembe mokili etonda nzube mama Malembe, mokili etonda nzube. o na la vie malembe mokili etonda nzube Alabi malembe, mokili etonda nzube. Yango wana donc malembe malembe la Merci beaucoup, merci beaucoup na Suisse. Topesi merci na Fiston Malula. Topesi merci beaucoup na Dede Armani, mokonzi ya mvwatu. Topesi merci beaucoup na Madote, Madote akwa yo nde mobali ya solo. Ero ezali kopamba epa na yo, ero ero ezali kopamba epa na yo Madote quoi. Topesi merci beaucoup na yo Steve, mokonzi ya Châtel. Ba vrai ticket, ba vrai ba tendance ya poto quoi. Didier Masuki, c'est à toi l'honneur. Merci beaucoup, on se verra à la suite. Pange munu mufa munzadie mame mame ye babola mufa munzadie me kalufilaki a camarade o camarade o camarade o oya mboka mondele mama camarade camarade o camarade o oya mboka ah camarade Didier Masuki mwana Suisse yoyo camarade yo Dorothée Mafuta na Bodo mama e Camarade. Camarade yo camarade yo oya mboka mondele ale panya munu mufa muzadie Mame. e mame panya munu mufa muzadie Mame. kalufilaki na bo. Bana poto, merci beaucoup tokoma na fin ya émission na biso. Topesi merci beaucoup na baprêtre nyonso baba na Suisse. Topesi merci na baprêtre nyonso bana Bela, bana London, ba Britannique, merci trop na bino. Bobenga biso numéro na biso 89 577 93 et 46. Appelez-nous par ce numéro 089 577 93 et 46. So bobengi bokozwa biso Maris, bokozwa Clovis mobali ya solo grand cameraman, bokozwa ba Tutu azola kati chez biso. Merci beaucoup. Mais na regrette kaka mpona Clovis, hein. Clovis, hein, aza mobali kitoko. Mais ce qui me manque, il a tout coupé. Il a tout coupé, une corde de couper, il a coupé même les faits spéciaux. Oyo ezalaka oyo ya miso akati yango mpo aza coupe eza bien te akati l'église. Marie, oza téléphone wana. Action. Bana poto masolo ya koboma eza te, masolo ya kati nde yango. Mission na bino yango avec du public. Avec Didier Masuki, l'homme qui a osé de la Suisse. Bana poto ba news ya danger na kati ya émission oyo. Dede Armani, Fiston Malula mokonzi ya ngoto. Esem na Châtel. Masolo ya ngoti.